Bonjour, bonjour, bonsoir. Ça dépend heure à laquelle vous allez suivre la danoise. Bambo te ebele bisika biso bisu bino. Nzamba lola aeba ko bate la bino na mabota na bino. Bobo to bondeko na kati ya mabota na bino na bandeko na biso église ya catholique. Ba shalom na ba homme de Dieu, ba chantre de l'éternel. Yenge na bandeko na biso pundu ya Congo. Na église ya mpeve ya longo lo sako respect. Naba chef coutumier Nabiso, toutes tendances confondues, bonsoir et bonsoir, ça dépend heure à laquelle Bokolanda, maman Leki Nabino, la danoise. Vraiment, te présenter sous ma condoléance, na famille Angelica, Oyazala ki moko parmi Biso, Asiliko Tika Biso, et puis to Tiki Bananae, na maboko yanzambe, Bakola Malamu, Biso Sposa ba pelere, yé a précédé Biso, Biso Peto Kolanda. Bande konangai, toye to solo la oya tiki biso azali muto oya limaki matière donc na minute oyo ye penza kotsel biso matière ya bio oyo pe biso to kolobe la bandi konanga eza bongo soki azaki muto théâtre to kosala théâtre soki azaki muto a musique to kolela ye na musique lokola azali muto ya matière Angelique siko azali sous le baoba e kolela yo kaka na matière matière ya bio. Oh ya pété pété bite écoute écoute ya pété pété et où tu kokota na matanga na yo donc eza pétage c'est pétage donc bo silicaté bo sala monté ma pasité biso tozo le l'angelica bongo pétage sur pétage donc ba matière ya bio soko ye toko analyser yango parce que wana ndé tozo le l'angelica soto kangi minoko ba émission ezaté tozo zela wana tozo lela ndeko na biso te en tout cas bolimbi si sous les baoba zoleka azolela Angelica boy bino batu ba mbanda tantsangu boya kana siti na nga boya kozwa o la danaza lobi boy na Angelica alobi boy o memi e pa ya youtubeze mususu soko memi yango kuna pa ya salangani osanga pe lokote nga na zali na chaîne nanga osepeli nanga otalinga osepeli te yaya okangi bisaka okena malembe et na malembe nyoso me un jour okoyaka ataka pona bati na tekaka okobenga ta un jour omelati pona bati wana eza vraiment bien pona santé voilà bande ko nangai sans tarder tozali ko solola na guerre oyebimi guerre otobenga ngo c'était la guerre froide tanga na oyebisa bino ke guerre froide ezali. Oh la danoisité, yo lingi kabaninga baswana, yo lingi boye, ngai na yesibino, non, na linga baninga baswana te. Mais, soki guerre ezali, ezali, guerre ba bomba ka ete, guerre ebima akaka, Poutine, biso na Poutine, so na na guerre, no yo la kisa oke na na guerre, no tiape na masasi ba, ba bombe nikeya na nga na ya nango. Eza tena saka hipokrizi. Te yon nanda olo bake. Ba gere ezali ya minene. Nando yon salabi. Ese de pa na ma ba mbote siko zali. Mama Kongo ba mbote siko zali. Na mi boza na gere. Siko bino mi bale. Boza ba mama ya ba na mikie. Ubiye bozali ba mama mikolo. Parce que tant que biso to sala ki ya biso bino ba mama mikolo botia kombo na biso na kati te ngai na koka na fanta oyo ya bino ezali bombe nucléaire bo zali ko pété na tango matanga o eza grave o ezali ki kutuke il fallait bo kanga tato o lela na biso Angelica na ba ba matière bio mais ya bino eleki na bio bo pesi matière nga na mobai no ya do no ya na ngo penga ko analyser na kati ya guerre oyo mutu aza na faute azate mais zaka guerre kande bo mu na guerre zo leka na Russie na na Ukraine oyebite na nya na faute po nga na minute no oyebate faute zaka ya Ukraine faute zaka ya Russie soki nga pe Poutine na nga bibom bi bombardé bombardé nazo yé baté ndenge pe bon mi balé comme guerre ce que guerre pe ba bunda ba ba lobi kuto ba kutani et ça lobi en tout cas so ba kutani fou ba bunda ce que bon ba mboka moko mama na komo banga
Zambi mukonango na evite kamera meni nini ako zala wana zula biso bilili. Hein? Siko to otala mama ki ese penza bo ya zo denda. Aho denda penda zo position. Hein? Ya ko pesa mama kongo li kofi. Mama kongo pe kuna zo position. Suki pe ya ko sikive. Siko tala ka ba mbale ba bato ma bele siko. Ma bele la ba osuke zara pina ya kilo. Siko da tuko da ron imagine. Ya insambe la ngay. Jou wana na ebite. Ya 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 ya. Ba kamera ese. S'il te plaît. Ma belle, jour wana, le quoi yo pedam to déclarango, salatu, suki omoni moye bimi, hein? Et so ebi place wana bokoute nana mama kombo, na olia kabri, ba kote wana kana banganda wana, tambula ka toujours na cameraman. Please, pour nous la biso bilili, et kozala, matière moko kokote la biso, et toko fana na moti, oya 365 jours, Ya boulawayo de la presse à cause de ça. On a pas de quoi vendre la matière. Hein, bande de gonaï. Bon, sans tarder, tozo, nazo l'exanamo, na yo xabino mama kongo. Après, tozo souki sana esse. Parce que esse a pesi ba pompe. Donc, na pétage, donc, na yo xabino, eh? Mais na moutabi misa komba pétage à cause de Ngana bin zambe. Yamano e sabino ko. Non. Na media oyo. Kamarad azate. Kamarad azate. Mon kou mon bra. Koka fanta. Blumo wi koka fanta na lipa manteka. Hein? Ne izin ya koke kangamiti. Ne a fante kangami. Gea. Ya koka na fanta. Mikolo bombe bo kenedia ko somba ba koka na ba fanta bo bomba na bandako parce que kala te tango ko éclater guerre fanta na koka e zala li sauté sans tarder boyo kanano ba audio o ba twa ko welela bande kuna nga luzila bokolanda e lo pesa nga pasi o za ba publicité. But most people actually think it is. Non, c'est justifié nini. Te, pour ma soin à qui? Pour ma fille à qui? Non. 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 Il faut qu'on pèse nos mots. Oko finga muninga mena mute mokanisa ite ndoki mwa esima a utilize kama loba na yo a saleli. Yango ifoko. Bandeko. O bidwe modeni yo. Pezi omo. Fami na binote. Muta kufi pezi ndeko na binote. Memi nubo oka mabatu bandoki. Tuno bato lo bate. Oko di na fami abatu. Oke kama ndoki. Na famille a battu. Mbanoko yébite. Batata moso yébite. Bakouzo yébite. Mais yoye ko kangela. Yoye ko yébite sa bamoke. Bota la moutalie moua na bino yeyo. Eza la ka? Ngape na kanga ki ndoki yo. Na kanga ki kere sanse ndoki. Ye moutalie Angelika. A set simole la ke li boulou a 2 mètres. A koma ki mwè? Li boulou a 2 mètres. Et quand on vient pour dire que non, ça se passe pas comme ça. Allez, on vient t'insulter. Quand on vient t'insulter les gens, bandeko, vous avez dit sous mes aka, singamoulaï, n'a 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 sali live. Ils ont commenté, ils ont encouragé. Poto fina moutou moko, oui. Mais les sous mes abis sont balé. N'a n'a fini, mais ils ont encouragé. Tu sali live, n'a yo mama. Vous l'avez dit, Yango, bota. Mais ce qui est problème, c'est que je n'ai pas de côté. Et ça va bien. Ah ouais. Oh, maman, comment tu es là? Tu es là, tu es là. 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 Tu es là, tu es là.
Et ça comparable était. Moutazon dirigeait un mot bien été. Même Macron de la zone à France, oui. Si on va français, on se retrouver que, bon, pour la Macron. Bon, pour la e, bon, Luka Longwa. Pour se retrouver que. Bah, ça n'a besoin que, ben, Macron, on est dans la crise économique. Pour la Mundele, il faut. Azwa Moussala. Azwa Nesika Kolala. Azwa Essence et Mati. Mundele, bah, Bimili Banda. Mais c'est ton fan, y'a Banda, quoi. Tu as la choix de ton chat d'essence. Mais Moundela a refusé que ça c'est matin. Moundela a dit dans l'information, ils ont manifesté, ils ont limité. Qu'il faut que le gouvernement ait une solution, ils ont quitté sa essence. Ce ne sont pas les abus de que tu as une liberté. Papa baza, ma maman baza, ma mikolo baza. Tant qu'on s'est dit que nous ne pouvons pas la vie sur nous, nous ne non. Ok. Bah, on a analysé kaka. Maman Kongo bambo tebele. Alobi bato balanda rabiso, baleki baza, ba mikolo baza, ba koko baza. Maman Kongo la biso. Soki réellement, baleki bazali, ba noko bazali, ba koko baza. Soko zo sa la live. Maman Kongo, kola tape soutien. Nandenga ma bete. Nandenge ya mabete. Na wala ndaka ba parole bandeko. Nazali naître. Bo limbisa. Parce que, tant ou pe to le kaliboso na bino, fo pe to zalape, to zapeke, bo talipe moutou, sans maquillage, et loko mokote, c'est bon. Mais o tiye quand même y soutien. Sengle, sans soutien, sukotan ou zako loba. Parce que ndeko mwasi oyo, nga na zue pandeko mwasi. Est-ce que, parce que na oye ba titre nini te oyo, yo lobe la y makambo. Nangena zona source et pas na yo moko. Bandiko bolimbi siye. Boze la nan na beta nan mama Kongo ye moko a. Parce que tout zwa nan ye moko. Prendiko na biso a bombi yendam. Eza bien a kote ya batu. Eza malam makasi. Ok? Ke so balandi biso. Bamikolo bazali. Bandiko bazali. Mais si ko tant que vous avez une mission, vous avez une mission. Vous avez une mission. Parce que la tête est single. Et ça, oui. Non, ça, oui. Mais vous avez une mission. Vous avez une place dans la ville. Parce que pas n'y a pas de. Ah, tu comptes déjà un mois. Fais la crise à Mikolo. Maintenant, il y a mon amour. Et ça, oh, il y a un beau zé. Je vais vous dire, besoin tout le monde est bien, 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 bien. Hein? Parce que, tout le monde a des conseils. Tant que Yosko, Mikolo, Bazana, Bana, Bazana, Mibali, Abatou. Nan, Basi, Abatou. Si quoi? Faut que tout le monde ait un soutien. Tant que vous avez des missions à cingler. Ma belle et sukoyo, et zo denda mama. Est-ce que vous avez malam? Émission ou ebongi? Oh là là. Oiza oyo. Te. Ala te ki, azaki, na ki tambala te. Bon, bandi kona mou nan ango te yo. To zongi la ka perception to zyo an. Tam so a longo li nan. Mais, déjà batou bazo ki mou ba captura. A to kende ka na oyo. Voilà. Dans l'équipe, on a colobaté. Mais ça, c'est que, bisous, bisous, tant on a la mona papa, la mona misu. Tant on a la mona vie. Bah, tu sais, papa, on dit que tu es riche. Na Congo, tu es riche. Mais na papa, la mona. Ma soeur, non, ka papa, la mona, na mbongo. Na za mona, la mona, na vivant ote. Na vivant mbongo, a papa, la mona te. Na ebi, na mona, souvenir, ya papa, la mona te, ka za yi na mbongo. Mais na ton a koli, na mona, papa, la mona, kweya. Na mona mbongo, papa. Bouze, ana, ou ma kamnino. Yo, le ki, batu nyo sote. Tu as sauté, sauté. T'es.
on a commis la saleté. On a lancé la vidéo, il y a une action dans le Congo. En 2010, 2011, 2012. Pour la sabbat, nous on a fait. Tout le déjà sensibilisation. On a commencé à me frapper. On a commencé à Congo. On a commencé à me frapper. On a commencé à me frapper. On a commencé à me frapper. On a commencé à Nana zongi poto na se préparé na wana za mzo na ki na mzo na bakono ko sa bijeza wa ki me basi wa pota basi na mzo na za ki na mbo ma gouvernement te anga ya nga moko ya no kula ba olive lembe na binote ba mi da chature na binote ba zo yi ba ba mbonga gouvernement ba longoli ndambu ba zo ko sa bino association colombe na mbonga ki muyi bité voilà bon ba de wana ngai place Maba Kongo a pété qui banner pour na essayer de parler na moni en route parce que ça passe cool dans la ba vidéo na joie quand moi mouke to tcha quand même ngongo mama Kongo boyo ka quand même mama Kongo ndenga zo lobake donc ce qui muta kufi ba ko ko lobate ndoki nani ko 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 tena makamba famille ba touté ko tena personne na raison mais tangu ba lobi ke ba maloba na biso ba maloba auto bimisaka yo kamato lobi ke bozo mona bozo kunda mana 2 mètres libulu batimole libino a 2 mètres ya ya suko muto akufi toko lobani toko kangondoki tamu yo zolo bakende ko bota toko telo soko ko simba mwana wana muto batwa kufi na ye o kamati muto kote ba koto o mamiki batubani ko mamika batu ba koto ine wana na ya kotaba batu ba koto uchwa excuse e uchwa parce que sozo tia batu ba koto cela veut dire que batu ba kufi Muta kufi batiaka ba koto, msu makilezo bima na zolo, msu boye na boye. Mesu msu ba mai, ba msu ba bima ka mai na miso. Do, suko yo yo okamati mutu ya batu. O mami kie ba koto, se normal. Baka nga yon doki, ato zeno ndoki te. Suko yo, bande konangayi, tolanda suko yo, ese de Panama. Ko tomboka, o ya tomboki, bande kumakambo yo. Eko sila wate. Eko sila wate. Ezali grave. Ne kite pa. Like, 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 like. Bande konanga partage. E puis na ope sa conseil. Parce que biso makambo to leka ki nzela wana. Tengo biso to leka ki nzela wana. Ba bete la biso piololo. Ba mama mikolo. Biso to zana makamite. Suko ba mama ya bana mike. Bo tela suko ba mama ya bana mike. Ndenge suko yinda. Makambo yako sila wate wo bande kwe boyoka boyoka petaja modelo send money to loved ones abroad mami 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 mama soki muta pete ay saka biloni danoise toyoka yo boyete bino bosaka na na petaje tanga na petakia na makambo yako swano ngapa na sokoli muno kona nga no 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 N-O-N. Ah, oh, yela. Damas ki kamarade ya YouTube. E pananga exacte. No, no. Mbote, boni, mo matia. Me, oh, kam, hey! Oh, fanta, oh, koka, mon cou. Oh, mon jambe. Oh, oh, soigni boi, ngape na koti boi. Oh, meli boi. No, boko zola danoise te. Na boi. Boyoka. Bozera, est-ce que bandaki? Et puis émission, et bandi, kaka mamou kou mtoaza ki chaud. Cela veut dire kayo kaki makambo mabe. Kad, donc, makambo, YouTube ou petit batu. Na baba, baba, ou yako luba. So oza na baba, moi yon oza baba, kote ka na YouTube. Asala mo ba, han, ba, ba, ou, a, lobi, lobi, ou kaka, hey, hey, abani na yako luba. Eza livre même zela malama o lobi sa batwa. Pon nga pe so kotudi batu ba koloba. La danwa zo to ye baki e boite. Nga bando o loba te ha. Toki. Tuf. Pana fenta nga tongo midi poko na mir nga. Makambwa chen na yo. Na ye baka te o loba ka nini kuna. O posaka nini kuna. O saka nini kuna. Na ye baka ngote. Pona esi ya bandi. Naye baka eloko nino saka na chen na yo ti. Naye baka eloko nino baka na chen na yo ti. Na tala ka o ti. Me yo, o te esklaga vi ya chen ya esi.
Ah bon? Mm-hmm. Yo, aux esclaves, la vie à chaîne nanga. Ma kamboute le gana chaîne nanga, yo, oye bien, parce qu'on répète à moi chaque fois ma live na yo. Au cas mon kate, tu te poses pas des questions, oh, tout ça, ma chaîne, si qu'on t'ose analyser, et ça lobby que ma kamboune surtout, yé à ta la chaîne à ma kongote, mais ma kamboune surtout, oh yo, et ça sera la chaîne nae. Mama Kongo a répété Kango kuna na chaîne nae. Ese bisou à toi. Yo suko ese ngape na otuna yo kaka. Yo ndengeni oyeba kama kambuna yo oyo lobi Mama Kongo a lobi ango kuna. Suko pona yo talaka ete. Me ye atalaka yo azu makamno akelo bango kuna. Me suko yo yo talaka ete oko yeba ndenge nini. Bande kuna nga batu baso bebi sabiso. Eza bino batu botala kabiso. Tango mususu pe, oke kotuna Mama Kongo, oloba nga ipe na talaka ST. Nga pe soko ke kotuna, nga otuni nga, nga ipe na talaka kere sansete. Me na yeba kandeni kere sansa kundi batu kuna de metri. Kaka bino batu boye la kabiso. Do bino batu nde boye la kabiso, bino na biso, soki biso ba YouTube esto kota ulola te, bino pe boko kota te. Boko tate ke biso to tikali, bino boko ti. Biso na bino toko benda bino na bilamba. Toko benda bino soki yeso aye, o alinga zo ope to kanyo na bilambo kiti na biso. Eh, soko biso to mati, bino pe bo mati. Paske bino mtu bozo panza YouTube. Bino na muna ba telespectateur ya songi songi lokole ya ba kongole te. Bo linga ka kimia te. Ba ninga to yoka kate kuna ba, ko, ba kolo msusu. Nga la landa ka bango kaka bazanye. Muna mobali kutu ya pede o ba bengi pede. Jamais ba finga ya ta pede. Bino ya bino ba pede na bino mke mke boke koma. Pede, pede, pede za maladi ya ya. Ndenge nungo za langana mwana za baba za aza kunki, aza na boya, aza fie, na maladia SS. Ndenge pe ba pede bazali. Setin maladi. Bo tanga ka ba archive. Bo komona e bandi lelote. Baza servo ndenge moko na bisote. Toko ki ya nusu ko kondani bango te ko lapide bango. Non. Ifo ko tika bango nde wana. Nzambe ye moko ebiso ba utanga na rasi nini. Moko bako kufa. Bango mo ba yebi mao ni bako kekuta na kuna na nzambe. Me za pase pona ba tika mo boye. Paske ba rezo na kandenge moko na bisote. Meni ba biseksuel wana. Meni ozo mo na ba mibali musosu. Balowa ba mai kalambai. Ye plezir neka na sima kuna na vazeli. Ozo mo atike mutuna eza ndenge moko na mubali na yote na mubali ya kuna te na mubali na ngate. O bango ba lingaka liboso. Me ye liboso lingaka mote. Kutu neti ba aki ame mo pa doktia. Ba tonga yo liboso. Otika la kana sima. Bozo komprende. Toke. Waza yi kake bandelia. No lo ba su mingi te. Toke. Paske video yo goza la mwa mulai. Nga ngate. Yo, tout ça, la chaîne, yo. Na mounon, on a snare répété en haut. Na mounon, on a essayé. Rappelez-moi, on a la chaîne, on a snare fumble, on a la chaîne, on a répété en haut. Oye bingate, o kolyangate. Yo kolyangate. Oh, kindoke koti. O kotkana mkumokote kolyaka mga. O kete la lobaki en haut. O mounyanga la sala onini. O mounyanga la boufia boyaka. O mounyanga la tango la boyaka. Yo ko pesanga le yo ko pesanga le langi ka poza mama Angelica yo. Yo tata Angelica. Oui, la tata Michelle yaka nda kula ngayo lombe sese. Ah. De la 24 ko le ozani yaka le kola bana na dila ko ti le lo. Yo pomba, madame Ponce, tu parles de Ponce. Je t'attends c'est moi. Na dako le kola bana nga. Yaka ba zulu ya bana yo, na zulu yo amona yaka za ko tonga midi pokwa. Na banga kayo te. Ceux qui n'ont répondu à votre parce qu'ils n'ont pas tant à yoté. Le on a répondu à votre thé, on va dire, et ça va. On a banga contre la famille n'a raté. Je suis mongo, je suis mungala. Et puis, mets ça ta tête, n'a retiendra jamais qu'on banga kayo. Puis, bah, tu vas te n'a raté pas na yo. Bah, tu vas te voir, n'a raté pas na yo. Moi qui ne vois rien, n'a raté pas na yo. N'a raté une bête, ça va vivre à battre. N'y a pas bête, ça va vivre à battre la chaîne na yo. Au final, ça va vivre la chaîne na yo. Et quand tu as fait des citations, tu as fait
Tomi Batela. Ok? Okay. Yo fina batna chaîne na yo. Nga sa na fina ka batu. Yo mo fina ka batna chaîne na yo. Oza meilleur te. Oza mieux placé ko fek sa mutu te yo no zawana. Oza ka pareil na page na chaîne na yo. O makambo ba chaîne no na soif sabino butu na moy. Mutu na mutu ki pe chaîne na ye. Soko moni chaîne na ba finga ka etan yo na nini. Soko moni chaîne na ba lamsa conscience etan yo na nini. Soko moni chaîne na bango ba tia bango le quoi ba otete la kuna ba tia ba rando na bango bande ko nga batu ba banda ba rando ba manuela e ba nani ba sala ka ba rando ba sala ba sala ba sala ba sala jamais bo sala bango ba jalousie. Mais ce que comme ka batu musu se comme ba wana po na nini ba bato ba sala ba YouTube ba on ba face ba face ta Facebook to bien ba on ba Facebooker na ba Facebookaise jamais côté na bango ça ba problème OK ba ta Facebook yo ba zo finga photo sala bango bo photo kanga ba Facebook na bango ezala kaka kai pa ya ba YouTube ya ba ta YouTube kuna na Facebook na ba page ba futa ba bango mbongo koleka YouTube so boye barati ba page ba lia ka mbongo koleka YouTube bo tu na ba ta ba page ba barilo ba so ba banda ko ba voiture ba ni na mbongo ba page page a futa ka koleka YouTube mais pour na nini biso ba ta YouTube to zo kaka meka meka putu putu li suka ka na chaîne muninga ay mikolo ko ta zana ba vite mikolo zana ba vie mikolo bande ko nanga ba mususu ko o mzwi kaka 1000 vues. Aujourd'hui, tu as 50 à 100 livres, na 1000 vues. Moto a suivi 5000, 10000, 3000. Tu as monétisé mon petit. YouTube pas boy na yango. Nous on comprend. Ba vieux na botala, ba sombaka. Ce qui ngapel on a bité na ba to somba ba vieux. So na kotika boy, 50000 vues, 30000 vues. Bozo mon appelé que eh chaîne là dans notre. So na ko somba ba vieux. Ba somba ka ngiza pe cherté. Bon, nous avons vu viso comme ça, nous avons vu 1500, 2500. Mais tenez que tout le monde va gagner combien de sous-cassants? Nous avons vu la femme, pamba wana femme, la femme, la chaîne la batu la femme, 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 la ba sentinelle ba capito ki ba capita ya ba chaîne non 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 il faut muta sala iloko ya lingi na chaîne na ye. C'est à toi de fuir. C'est tout. Point barre. Dans la chaîne, il n'y a pas de tolérance. Même aux côtés, il n'y a pas de tolérance. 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 Ma conseiller, belé. Bosala sala ba chaîne na bino li bonne ka le kana ba chaîne na batu ko lo ba lo ba lo ko ambuye batu o lo ba ka ba kombo batu o ta ba ka analyse ya kombo batu o ta ba ba fi na ka cha mo so ko tra ma ka ta yo ka etage to ko le le ka bo to sa ko pe bo so ko ta ma ka ta ka ese ngat na lo ka set na yo ka so lo ka set chi na yo e za ngai o ko yo na te ni na butu na tongo o ko simba ba na ka te o no de o moni makambo o tete la ke ma fumba lo baki a lo baki li wezo ya atele ke obele komo na bango mi bale ya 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 ese e longi anzambe ko sala distraction te tala bino mi bale nenge yona mama kongo peta je koti ba uti ko tanga ba kombo na bino ka a koma fumba tangi ba kombo na bino e sali nga nzoto malili lenga na yoki bino bo uswa na bwe nzoto ezo sala nga malili arrete bilo ko bino mbale nga mama leki na bino na bi boti kanam nga mo na ebi ke na kota karando be bino bo sundo la bo boya ko chata io biso na bino to yebani to bandai ko solo la yo Mama Kong, Ngai, Yamwa Sibiso 4. Si on était vraiment famille, 4. Biso mi balé tant tozui guerre. Bino mi balé bo bini ba pomba. Bolo bien talibino. Biso to akuna te. Boza mi kolo. Toko lo belo kote. To tiki bino. Tala ya bino pe bo panjane di sous. Pour vous dire que ki kamaradi na YouTube ezalate. Ezalate. Donc, si vous avez un camarade sur YouTube, vous avez un balai, vous avez un balai, vous avez un balai, vous avez un balai,
pona yo ebi ngonga te atani ngi botikali na ba misusu wana boye ba ni ngonga te do bosala attention oyo toye na YouTube eza ki camarade te eza place commerciale munyo soza na besoin teka matière nae ateka marchandise nae marchandise asike koti boya usoma yango Sika kombo nanga mama oyo nini na ese nini nangai yo kama na kabwa na vie na ese kama na liboso kabwa na vie ezanga ese yem sanga na bado lelo fula kama wako na kota na pardon wako tena kama na liboso kabwa na vie na mokili ezanga ese na zamu ni yo pesa ko l'Angelica ese lo pesa l'Angelica po ani ngana pesa l'Angelica fomo yem sa biso bien. Est-ce que vous avez lesbienne ou bien vous avez bisexuel? Parce que vous avez un peu dodo, hein? Et c'est des panama. Il y a eu ça, ah, les dodo, ah. Il y a eu ça, la kati à l'olem. Bon, tiens, mon pona nino. Et ça, bah, signe, bah, lesbienne. Bon, long, la bino, bah, tiens, bah, ma dodo. Bah, ma dodo, na bino, wana. Est-ce que ça, ma dodo, normal? Hein? Parce que, bon, ouais, le bozo, ko ouais, là. Hein? Et ça, nini, si la kati. Eh, il fait si là, et vous m'avez dit, oh là là. On a la pétition l'Angelica, toi la pétition de l'Angelica, nous on a combo là-bas. Mais t'as pas combo là-haut-il. Et ça lobby, puis nous battons bien guillé. Bon, les caca motte pelasco, yon to benga qui esse. On était la minute au matin qui esse tension. Soba kende koza tension esse. On dit que tension esse matin qui t'a la 18. Ce qui esse squa kouya ki a koufi. Encore mi colonne bole ke la batouliwa, bandiko botika batoué. O tete la kema fumbe kuna la keli batouliwa na alobi ekran prophétique a rando. Atanga ki komba bato mi bale. Ale yon doki. Oye, ese, kome kalisute. Ko loko sena moutu wana benga kiwa ebete la kiwa lisora la mersite. Yende ndo kia vina yo. Batanga ki bino pa kema fumbe, ki bino mbalibo okufa. Ale, ya etanga yo kia nga lobi, ba kufela na susi na tension. Yanga benga ki binoti. Mm-hmm. Wana siko na o profetize yo. Donki, ese, sala tension. Ok? Ke ba na moutu azo me melo songi songi. Ke ba na ema kasi. Ambe kakutu te. Ndeko bose. Nako mi la pompe ma chie.